Roger Baka, il faut éviter Pamela Nanzambe parce que yo comme il remplacer Jésus-Christ na place à Kojijaka Kenganda kokufa banda première rue ti 17e rue tala na verset okomona na Mika chapitre 4 verset 5 ezolo bani mabota bana banzambe na bango keba yo za na nzambo wapi bokamata ba conflit personnel ko tia mona kata biblia te ezali malamu te ye moko Seigneur Jésus-Christ akoya kopona mais to comme ko sala ba concurrence to comme ko kamata attitude personnelle to tia yango na kati évangile ya ko dénonçaka baliwa ya bato ya kingali ya kufaki kingali ya kokufa yo dénonça mona tanini ozoki révélation na tanini parce que Saint-Esprit akosaka moto te soki lelo tozali na mosakoli mote monene atiki biso abanda kala na 20 mama olangi lelo soki atiki biso ngonga na ye koki eza yo te yo pe ngonga na ekokoka ekozala mama olangi te oyo mama olangi ekoki akei totika ko créer ba agitation na sima na ye keno mama olangi akufi pourquoi azalaki moto ya boy wana ba problème personnel ya ye tokokende musika te Joseph alingi akufa alobi soki ngai na kokufa bokamata mikuwa na ngai bokende kundango na mboka na biso wana ezalaki temps na ye mais oyo tozali temps Jésus Christ topesa évangile totika makambo ya o mama olange o papa olange soki papa olange akufi moto na moto azali na ngonga na ye mpe na mokolo na ye c'est biblique. En tout cas, bonjour, bande de Kunanga, kat na Christ, on a fait ce que nous avons fait à Mingi. Nous allons moko kat na bino menalingi na sala kaka intervention. Na makamande ko na biso Roger Baka ndenga zali koloba. Selon liwa ya basai na nzambe on dirait comme tableau et pas na ye pour qu'il y a dénoncaka ba liwa ya basai na nzambe. Alors na ndenge wana vraiment esala kinga ipasi pour wana zali ministère na biso te. Ministère na biso zali topesa évangile bato ba bongwana. Ministère de l'État topé cet évangile bato ba comprendre que ce n'est pas le bengi Jésus Christ azali nani kati na moto parce que lui ezali promesse alors la promesse ya même mais hier azana kati ya promesse ngana azana kati na promesse biso nyonso ba serviteur de Dieu tozana kati ya promesse ya liwa pour to botamaki to kokufa moko azana charge ya liwa moninga azali te à part Jésus Christ yi moko biso nyonso descend na se ya mabele mais koza malamu penza te ko sala ka ba intervention ba proposition si il y a un problème, beaucoup de arranger un serviteur de Dieu. Mais quoi annoncer lui à moninga. Ou quoi annoncer par rapport à quoi? Oh, il y en a quoi annoncer à personne. Le seul mon tableau kakaba non c'est lui c'est Jésus-Christ. Là, tous qu'on risque tout comme on a ba volonté personnelle. Dengue Bible za kolobake. Bolongwa nanga ba faux serviteur. Bo sala que volonté à perdre. Bo sala que ba volonté à bino mongo. Ya ngoze la personne ba conflit ba liwa. Ko kende kolobaka n'importe quoi. Na télévision au vali na émission tinga na bani na bino be bandeko. Na banda ko dénoncer liwa est-ce que ça allait na sens parce que Jésus-Christ assez akufa assez quoi pour na biso assez annoncer liwa ezali date liwa ezali camarade ezali proche na biso nyonso ezana yo ezana ngai ezana moto nyonso moto na moto Bible alobi moto na moto azana ngonga na ye soki ngonga na yo ebeti ezali prophétie te ebeti soki oyo ngai ebeti mais pas je tozo kende nango tozo risquer to bimana Matthieu 24. Alors, nandenge wana soki tokokende kolobaka makambo ndenge wana amour du prochain ezalité. Wana tozali kotanga ka Jésus oyo bayuda babandaki kotanga oyo ba Simon le magistrat bandaki kotanga mais soki tozali kotanga Jésus oyo akufaki pe asekwaki ye alobaka na biso te ke todenosaka baliwa mpo Petelo adenosa liwa te Matthieu adenosa liwa te bateya nde évangile Bible lobi tolobaka bomoko bateya nde évangile pour que bato babongwana Pierre ate 3000 personnes babongwani Jean ate bato babongwani rôle na biso ezali tosangisa non tokota na ba conflit personnel c'est tokota na ba conflit personnel to mina Matthieu 24. Alors c'est très difficile vraiment de komolinga mikati na Christ faut pas kozala kana habitude de ceux qui prophétie elio étudier prophétie wana pour Simon le magicien azalaki kolo prophétie bande ko balinga mezali passe un évangéliste Roger Baka azali évangéliste
évangéliste atala na 5 ministères. Évangéliste akotaka na ministère ya prophétie te ezaka domaine na été. Évangéliste rôle na ezali a prêcher évangile parce que makambo liwa motaki ko dense dossier liwa ezalaki Jonathan. Jonathan aye koyebisa David ke yo bonge na kotongela ndako nzambe ndako te parce que maboko na etondi makila. En dehors ya Jonathan moto musa pesaka annonce ya liwa te. David nde ayaki kozo epakolami ya mafuta pa na Samuel. C'est ça, c'est Babylone qu'on a ici les cas au moment où dans le Nouveau Testament, un évangéliste a un Rwanda a prêcher l'évangile non kokabola. Roger Baka, il faut qu'on évite Pamela Nanzambe parce que yo comme il remplacer Jésus-Christ na place ko jijaka kenganda ko kufa banda première rue ti 17e rue ozali ko lobaka biloko ezali na sensité loba oyo Bible ezali kotinda yo tala na verset okomona na Mika chapitre 4 verset 5 ezolo bani mabota na mabota bana banzambe na bango keba yo za na nzambo wapi parce que bandi ya ko dénoncer et tala na Mika oyebi ba chapitre biblique bien tala na Mika ko kamata ba conflit personnel ko tia mona kata biblia te ezali malamu te to sala mosala ko ezali ko permettre biso to sanisa ba pate o yebungi to tika biloko wana ya ozali na ministère ya prophétie te okoti na prophétie ozali na ministère ya délivrance te okoti na délivrance alors tout wana na Matthieu za ko boyango même Jésus-Christ lui-même a boya biloko wana alors bo sangana na Matthieu 28 bokende bote ya bato sango malamu bokomisa bango bayekoli na ngai non bokabola bato soki serviteur de Dieu azali ko prêcher tika ya prêcher soki serviteur de Dieu azali ko sala ba délivrance tika sa délivrance ye moko Seigneur Jésus-Christ akoya kopona mais to komi ko sala ba concurrence to komi ko kamata attitude personnelle to tie yango na kati évangile ya ko dénonçaka baliwa ya bato ya kingandi ya kufaki kingandi ya kokufa yo dénonça mo na tanini ozoki révélation na tanini parce que Saint-Esprit akosaka moto te Saint-Esprit azaka farceur te Saint-Esprit soka za kati na yo azali honnête soki lelo tozali na mosakoli motei monene atiki biso abanda kala na 20 mama olangi lelo soki atiki biso ngonga na ekoki eza yo te yo pe ngonga no ekokoka ekozala mama olangi te oyo mama olangi ekoki akei totika ko créer ba agitation na sima na ye keno mama olangi akufi pourquoi azalaki moto ya boy wana ba problème personnel ya ye mais oyo ngana yo siku ezaneni biso totika na bomoy moto na moto chaque famille a ba problème moto na moto ba David azaki na ba problème na ye non alinga tongela ndango nzambe ndako mardi malaria juillet ti Jonathan yeko yebisa ye wana ezaki ta ya David tokokende musika te Joseph alingi akufa alobi soki ngai na kokufa bokamata mikuwa na ngai bokende kundango na mboka na biso wana ezalaki ta na ye mais oyo tozali ta ya Jésus-Christ topesa évangile totika makambo ya o mama olange o papa olange soki papa olange akufi moto na moto azali na ngonga na ye pe na mokolo na ye c'est biblique alors bandeko na ngai bomekana na kozwa mokanda na nzambe na Matthieu 7:21 ozali koyoka Jésus aza koloba kuna nini kolo tosakolaki na kombo na yo kolo tobimisaki biloko mabe na kombo na yo kolo tosalaki nyonso na kombo na mais Jésus aza koloba kuna nini bolongwa na ngai bino basali na mabe bosalaki mokano ya bino moko non volonté ya père c'est-à-dire ba délivrance personnelle et biloko Roger Baka aza kolobaka oyo ezali ba yango za na Matthieu 7:21 ba prophétie personnelle c'est-à-dire ezali penda Saint-Esprit te parce que Saint-Esprit azaka na nyongo moto te mais Saint-Esprit patika moto na rankini te mais soki omoni Saint-Esprit akomi kotiko na rankini zonga na Matthieu 7:21 okokuta Saint-Esprit wana azali oya ba rankini bolongwa na ngai ba faux serviteur bosalaki volonté ya père te bosalaki volonté ya bino moko soko ke na Matthieu 24 koyoka kuna nini mingi bakoya na kombo na ngai bakokosa bato soko ke na Tito 1:10 alobini tokangisa bango minoko bati mobulu kati mabota Roger Baka keba okotia mobulu na ba foyer na bilobalo Bible za ko permettre biso loko wana te Bible elingi yango ata moke te olimbisanga soki na répondre boye parce que tika moto na moto asala mosala na ye oyo akoya kopona biso na bilanga azali yo tika kopona bato avant que Jésus-Christ aye nano te po yebi ndenge moto aza kosala te masango ya mabena ya malamu ye moko alobi botika yango ekola nga moko na kosala nini nakoya kopona mais soki ozali évangéliste tikala évangéliste kokota na ba conflit personnel te otiango na kati ya Bible papa olangi akufa wana eza makambo na ye mama olangi akoki kosupporte cheke mobali te
akufi wana eza ba problème na ye eza na calcul moko te soki tobandi première rue ti toke 17e rue combien de serviteurs de Dieu bazali wana oyo akokufa nani oyo yebi nani c'est ça le problème alors lokola ba imagination personnelle ebandi totika makambo wana ezali nzela na nzambe te teya bato ndenge mesana koteya bongo tsa bato motema ndenge aza koloba mais soko bandi kokota na biloko Simon le magicien pour ça risque comme un magicien Simon le magicien azaki na babiloko wana ozolobaka wana alors suka nango suka ke pa na Paul et comment kiti asomba pouvoir ya Paul alors soki yo lingo somba ya baninga etali yo moko na ba lire wana toza ko kenda ngo ngana azali ko répondre état évangéliste Jean-Louis mais ezali penza ndenge wana na sepela ki na ngota mokete ke to profitaka na ba moro ya baninga balobi to kabola mawana bato bazali kolela po esika ya koleza le sika mawa mais ezete ke to zo en charge et comme en charge ya bato musu net critique non maman langue se finit akei na ye wana tana ye ngai na yo to ticket to zana tana biso alors na yebite bande ko balinga me moto na moto aye ba ko bongola motema au moment où Jésus na na yete pour le baki na koya lokwa moyibi to yebida ta koya te po azoka matabiso na nzela liwa bo ku fe okay ya kamati yo ake ko bomba yo alors Luka kimia na moto nyoso ko Luka conflit na moto nyoso te ezali rôle na biso évangéliste te rôle na biso ezali Luka kimia na moto nyoso netola mandi boso na yawe pour Nzambe amona yo keno azai mosai na ngai yo tango botamaki Nzambe ayebaki te yo kokoma prophète mais aponaki yo bandana libuma mama na yo mais yo komi prophète ya mokili est-ce que tozali kosepelisa Nzambe bezali kosepelisa bato tosepelisa Nzambe azwa lokumu bato wana bapambama mais soki bayoki biso na baconflit ke Roger bakaleki na télévision ovandi uniquement na émission lokanga avandi boy nasalaka émission kaya kotangaka bakombo ya bato bakokufa na bandi première oyebi combien de serviteurs de Dieu bazana RDC oyebi combien bakufi lelo na journal lelo na RDC soki tozo kozwa mamo langue na bato mususu bazokufa ka parce que bana kaka Kinshasa awa mais en dehors ya bango ozali na réflexion ya koyeba nombre ya serviteurs de Dieu bazokufa par jour oyo wana comme polémique inutile alors longwa na ran wana zonga penza na ra ya serviteur de Dieu na bondelio na kombo na Kristo zonga na ra ya mokonzi oyo atinda biso ete toluka bampato yebungi Nzambe atinda biso to kabola bato te Nzambe atinda biso to sala ba analyse te Nzambe atinda biso oyo ozokanisa wana te okoye kotanga chapitre biblique pendant l'Ancien Testament et le Nouveau Testament keba kote musu ekoboma yo parce que kote musu ezali otangi malobo ezali kobeza yango te tika kobima prophète na place ozali prophète te soki ezali évangéliste tika la évangéliste soki ozali prophète tika la prophète o juste nazo comprendre toza ko dénoncer biloko wana na qualité nini ya prophète ou bien évangéliste pour un évangéliste comme un prophète te zonga na 5 ministères yo za na ba ministère o wapi parce que vous utiliser ba ministère na désordre er moko kena na évangéliste er moko kena ba prophétie position na Roger ba kezo yebana te zonga place ozali soko oza o moni ezo simba te zo amos 3 bokabwani na ministère oyo za na ezo tia mobulu soko moni ezali ko simba zonga na Matthieu 28 oyo kandenge Jésus za koloba na biso e koza malamu mingi Roger Baka ozonga moto que okende kolobaka n'importe quoi na télévision bamona ko chaque fois na ba émission kaka kombo ya bato bakokufa bamona ko chaque fois pe ozoyoka mabe tozo simba na Bible ozopesa na ba chapitre ozopesa na Ancien Testament et Nouveau Testament et c'est bizarre même ngana regretta ki mokolo na mona ki yo pe na niveau na yo bokomi ko sala ba agitation inutile na télévision mosusu azali wana azokabela bato bambongo azakoleka na télévision ba annoncer kama or Bible za koboya yango et le biso ko ko pesa na boka mo le boka mo se yebate bino bokomi ko la kisaba ça le comportement vers banina na biso moso ba serviteur soki moninga pambo mi sepela soki moninga avancer sepela koza la jaloux na lipamboli ya moninga te oya yo moto koza la jaloux nango azate en tout cas na lekaka na émission kaka pona répondre ndengo wana bandi me bolimbisa ngai ba comprendre que usu ezaki na bakolinto yango bandi kokota na awa na biso na RDC excès ya kozanga foi yango zo tia biso mokoli kola ba professeur alors na kosenga même l'état kokanga ba professionnel parce que Bible pesa koloba yango ke batie mobulu kata mabota yango wana Roger Baka zo ya nango sala mosala ndenge sengeli ndenge Nzamba ponaki yo Nzamba ponaki yo na ngonga na yo aponi mamola mpe na ngonga na ye aponi pe basa mosu na ngonga na me asala liste ba kufite parce que ba mamola na ba papa la baza bato ba bana ko peser mingi na kata ya Kinshasa lokola ya kufi yo ko compter première idée pour première idée na bato bazo peser mingi ko lekate alors soko sali bozo pesa baninga passe pour motamta na ministère na yo za na ministère wapi ya Simon le magicien na habité pas comme prophète olimbisa na Roger Baka mais na senga na zonga na place na yo zonga na etaki mosana Nzambe
oyo etikali ya mabe tobwaka ya malamu tobimisa ya malamu nini yo bimisi na suki wana